Bana Congo, bana poto, bolanda Elengi na Biso TV avec Jericho Betox, Jericho Betox, Jericho Betox, Jericho Betox. Elengi na Biso TV, Elengi na Biso TV avec Jericho Betox. Ya pas na dire. Bozape te, n'oubliez pas que Elengi na Biso TV, Jericho Betox tia minene. Olati chapeau. Soda banda, donc soda ya banda dega star na biso na banda tosaka émission bavena bawaya banani beni wa bord nani ml osalaka tozaka nde nasopusana ye mpe na biro nanga. Ashaka Kongo na bino nakobosana. Shaka Kongo baacteur comédien yaka nde donc mondime bana poto mondima ye tomoni nde ya likando ye likapasitaki. Malgré la bouche autorisée à publier ngai abi na APD. Ah, la bouche. Na paparazzi. Est ce que eloko olobela yango wana yaka na poto oza na kini oyeba ndenge bakapede yango babengango barimer kua eza ngo barimer kua ya baposo la anoko mpena anoko soki oyebaka kapede otindele bebe soki ndenge asantiki anoko. Otyaka banzembo na nga na se. Oyo bana ba papa Jerry, bana ba Océan Afrique, bana Pomba, bango baza so bana ba leader makasi, basimbi Kinshasa mobimba, Congo mobimba, monde entier mobimba. Merci. Troisième mi-temps. Ouais, troisième mi-temps oyo nati na terrain, malgré topoli, bon, toza mpe bajoueur oyo bobeti te. Malgré topoli, soki topoli eza mpo ngai nabetaki te, mpo na défense wana moto alinga asimba défense makasi ezalaki ngai. Malheureusement nabetaki te. Bon, eza nango mpe normal mpo toa baartiste, toa bajoueur te. Mais troisième mi-temps ngo tozobeta bango nde siko na troisième mi-temps oyo abetaki biso na première mi-temps, deuxième mi-temps, siko troisième nde tozobeta bango. Toko. Naleli. Tendance la sirène, troisième mi-temps. Eh, omela boka. Ah. Ngambe na nkoi. Soka koma basala nde elekelaka kaka. Yaba te mwa mbalo nabenge nani. Mankumba basala na ndenge elekelaka nga. Nayeba te nakotia place nini. Awa tovandi après bamatch ya tolobi troisième mi-temps. Yango tozamoni motema mayasi. Biso oyo tovandi awa motema gentil mayasi. Tovandi awa Chiko Lwamo. Yo bongo na nga Otis Nzoko, notre producteur. Producteur aza producteur. Voilà. Assuré billet na biso na logement ya Pointe Noire na kolia biso nyonso présence biso ya maboko producteur na nga et mon boss, mon patron Jean Thibaut Chibwabwa et mon coordonnateur Vincent Chibwibwi, papa na biso ena cérémonie boss. Mutombo. Rose Mutombo wa kwetu kwetu Jimeni, mobali ya pembe, mobali ya mbinga, mobali aleki taba otumba na elengi, yo bongo Aisha bana Chimankinda, kaka tozala okumisa yo kimakuzo so wapi Boss Leslie. Merci beaucoup, j'espère que vous avez un match et match s'est soldé na 4 buts, 4 buts, groupe ya leader pour moi bapoli, mais un retour ezali quand même oyo toye na troisième mi-temps. J'espère que bomona déjà tozela bino baimage oyo po tosepelisa bino par rapport à troisième mi-temps. Mwa komela mpe esalaka mwa elengi, esalaka mwa bien mpo na Congo Check Check tolakisaka kaka babiloko ya boye mpo na poste na biso Sibu Mutombo. J'espère que bozomona, donc ya rien à dire quoi. Ya nanga triche ya motomètre, biloko ya boye soko ozalaki olingo assiste leki na opomba malgré bacomédien balingalingana bango koya na bamakambo ya bato te, mais petit na bango abeti match, mais bato bacomédien ebele omoni pape nzange nzanga ye wana, bacomédien ebele mosusu baza na sauf balider oyo bacomplexe nde baye te, toponganaka na nga molangi ya pembe. Alors tozo continue na troisième mi-temps. Naboyi nalangwa mpo naya koloba na micro, donc nazolangwa na nsima ya kamera nde nazolangwa mpo bato tu bazomela baosepela. Leader Pomba abeti na groupe ya Ekiri Mama Ngalu, donc match eleki bien. Et puis surtout na Petro Congo bayambi bato bien, po Petro Congo ntango lobi egagnaki nga esala nga plaisir. Lobi mwana ntango aganye, ye nde moto azokende na boma ye musique, ye moto akorepresente RDC, donc akokutana na bayusufa, akutana na bamaso bazorenye renye mikolo oyo na boma ye musique wana. Donc mwana ntango moto aganye, esali plaisir mponga alingaki mwana ntango aganye, donc esali bien gaz, esali bien vraiment. Coup de chapeau mon frère, nayebi ke nakoluko na kolobiso na micro na nga mpo nga nalandaka bato. Alors merci beaucoup, tokutana na la prochaine. Bato tout basepeli. Y a rien à dire. Voilà. Maître chef de combat Yeyo. Yeyo. Maître solo, maître Anaconda. Voilà. Biso nde toza na nsima mpoma totonga obeli opemi okufolo olongwe ya pas na dire. Makambo eleki calme, makambo eleki calme, makambo eleki calme. Te, makambo tu pepele pepele malgré tout batrikele biso. Batrikele bino. Oh. Bango bazwi bajogo. Oh. Bango babeti bajoueur ya solo. Bango babeti bajoueur, babetaka daya match déjà na bayimana ta dega. Babeti ancien joueur abita. Te, jamais, biso moko tobeti match, ya rien à dire, mais Voilà, toza na papa Nzange Nzange awa. Un mot quand même, oyo koasiste leki na yo. Nga naa na un mot te, naa na demo demo naza na ye. Alobi boye, match oyo arbitre asali contre, ndenge arbitre asali contre, asali ke biso baartiste topola mpo bango bato association wana baganye. Bato association wana bazwi arbitre na bango ya moyibi ya lokuta, bapesi ye mbongo. Bino nde bokoki te. Bango babi babeta balekala me batika. Babeta balekala te, so babeta balekala ngai na centre na atala ngai. Soki obeta bali na makolo. Ngai na grand jogo nde na aboyi ngai. Soki otuni bato tu oyo baza na poto, oyo baza na Afrique, eza bato oyo baza na Moyen Orient, bayesa nonga na beta bale. Kasi lakisa ma makolo obeta bale. Ouais, ballon kasi pesa ballon mwa nde na kojongle ta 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 ta, coup de tête nakango mpena coup de tête awa natombola mbunzu. Coup de tête ezalaka awa mpe ezalaka awa. So otie boye pa otombola beti da da da, ntango otombola yango bwaki awa, beti yango awa, coup de tête. Bongo oyo nani? Coup de tête. Oyo ezani na lingala mpe yango nini? Poitrine. Moyeke ngai naza mayele par rapport na bino, donc nazwi demo na ngai, nazalaki nango demo na ngai, nazalaki nango yango wana ya koyebisa bino. Nasepeli oyo Géri Cobetox 207. Chaka Kongo bacomédien. Chaka Kongo bacomédien, ye moto alobelaki ngai ntango nakenda Selembao, ado te bapenza kenda ake Selembao, bokotie balaka mpo na ye bato batinga bamongo yango esalaki ndako ya transport ngai yango na ntie. Voilà, merci beaucoup. Tokutana la prochaine. Bye, ciao. Ezala mpe na katikati. Bana Congo, bana poto, bolanda elengi na biso TV avec Jericho Betox, Jericho Betox, Jericho Betox, Jericho Betox, elengi na biso TV, elengi na biso TV avec Jericho Betox, ya pas na dire. Bozape te, n'oubliez pas que elengi na biso TV, Jericho Betox tia minene.